tesika bozwami so boza na moi bonjour so boza na pourquoi bonsoir ka esika bana kutamela bino kombo langa ezali mimi mpona bato ya liboso bato ya liboso balanda ngai naza mama bana 7 naza marié na France précisément na mboka ya Angleterre. Chaîne ya kombo chaîne nanga ezali mimi ni kaka TV na chaîne nasalaka makambo ebele nasalaka bavideo ba motivation ménage ba motivation ya ba cooking ba conseil ba mariage na ba jeune fille na biso bani ko aspirer puis baza na kati ya mariage ata pe biso ba mama auto so to me déjà na mariage ba vidéo ba skin care donc ya ba bien-être na salaka donc na partager makambo ebele ceux qui bossent sur ba contenu na ngai bozanga tina ko s'abonner ko partager, ça très important pour te commenter mimi ni kaka TV et kende toujours de l'avant zamba ko na pa mola bino pe na ko inviter sur ba ndeko na Facebook kuna na Facebook nazala ba abonné belé nazala ko inviter bino pour ya ko s'abonner ko joindre nga na mimi ni kaka TV nzamba ko yeba na pa mola bino beti kaka mimi ni kaka TV au monde ke et ko yeba na ko bimela po ya pe ko s'abonner et ko sala malan pour te commenter mimi ni kaka TV et kende toujours et qui est toujours de l'avant. Donc, na pesi so abonné babonné na ngano sombote ezala oya kaloza boza ko bakisama tika tenzambe apa mola bino soutien toujours mimi ne kaka TV azali ko senga. Pona mkwalelo na yesu na mwa vidéo so bana ko partager toujours na bakia tozana toujours pona ko sunga ceux qui toza toujours pona ko sunga baka toujours ke mutu moko koki azate toza toujours ko bakisama ele oke pa moningo yoki ozui na ba toujours conseil malamu bazwaka mais wa mabe basala nini bazwaka te so comme les conseil malamu eko apporter un plus na bomo na yo na bomo ya libota na yo na famille na yo pourquoi pas ko saila mais so mo eko apporter lo moko te oyoki no mosala nini ochango na poubelle donc to nazwa chez na ngala kana ba toujours que na ko sunga ba jeune fille na biso ponga pe na pasaki ni tawana so naza pe lelo boye naza lelo boza ko produit ba fruit po etenga pe na prenaki ya linga pe ke ba jeune fille na biso pe baza ko kola pe ba 17 ans ba 18 ans ba 15 ans baza ba marié donc bino mosoki moi ignorance ezalo sanini oyekoli pe tango okende moni ke ozala une bonne mère ozala une bonne épouse une bonne épouse donc oyekana osanini na ko prendre soin ozali ni ya libota na yo to ezali pe soin na yo moko soin ya bana na yo pe soin ya mobali na yo surtout to baka toujours ke libala esengete nzambe azala santa libala na bino serika libala ezali liboso bozwi sa nzambe aya kokonza bino soki nzambe ne bozwi nzambe aza première nani azali première na nini ya conducteur na bino moke libala na bino ekozala toujours succès le programme pour mais so bozwi botie nzambe pembeni bokomi kosala makambo kaka bino moko nde tozomaka mariage mingi eza nini ezali na ba échec ebele. Donc, tu as toujours encouragé les jeunes filles na biso, ata ba jeune marié, nga pina leka kiwana. Donc, on a zango ya wana ko transmettre. On a la joie qui fondation na zalaki nango base on a la joie qui makambo na lobakawa na sela ona ndako na ngata so boye okotuni ba na ngai zamba na ngata donc na pratique rango on a linga pe ke na leka pina ko transmettre pour ba jeune fille na biso o baza ba marié ba nouveau marié mo ba stis na pesa mke mo so ko sala yango pratiquer o maka malam so ko sanini e ko kiko ko sauver di bala na yo on apprend tous les jours dans le baraquet toza ko prendre tous les jours comment toza ko loba essayer salama na welo ka sikala mukule za na ngote toza ka ko psa ka répétition malgré toza ba être aimé na ba toujours ke ba oublier za la ka yango to yaka au sali moi répétition sali moi rappel muta surtout que ko to na sala kité sika na sanini na le kana osa melo ka sika eza na ngote donc toza ko répéter ka o essayer salama pe tozo kene kati mokili et ko ba na osanini et ko ba na okufa nango donc sans plus tarder na ce commerce ba jeune fille na biso ba jeune marié na biso ndeni ko prendre soin intime ya Jessica na biso avant ba période na après ba période donc ça ya on to ba toujours que ba biloko yo biso mama de photo la sango ba na biso to le kapé na ko aboli pe nini ko longa pe ba tabo pour la mission mingo wa jeune ba participer à la mission ya bandeko zo mona ke mwana msusu na ka sula ka pa mama moseta jeune fille mo ba ke ngai kutu ta na nini na maki ba periode jwana na bunda na kanga mo kutu mama kutu eba gine no misala kanga mo ko mama la kisenga zo mona ke eza bere moko grave so ba mama to sala ozo mona ke ata so ba mama la ba mama kala ba la kisenga biso mais na génération ya boton za na ba no
basi banaja ko enseigner bango na ba te so bitabon utaka pi na ba tozana ba na yo ni ko enseigner bango ti sikoyo ozodunga oza mtu mususu sanini akini ko enseigner lo ba na zo monike ezo pesa pensa sensité nyasi ba biloko ba règle oyo ke so makila sanza boye ba mam su pa gela te mwana ya lakse ke tant eko bima esengolo sala boye zo saboye ba mam susu ezaloka ka tabu ezaloka ka soni monike ozo sunga mwana ote mwana sengi ay baka makambu yozo yebisaye tant yo yebisa zo mona ka tata ke kolongo te mususu ezala ndenge mabe moya a pratiquer ko zala taba mama na so tanga mama sa ndoke yebisanga ke o bweza o eza mabe o ezali mala o azaja na notion azaja na base mais so yozo bomela mwana ba vérité ozo bomela mwana yo ozo mona ke tant qu'il faut découvrir ya on que bana solo mingi ba osanini bazobe bana ba pona nini azana base te azana fondation te donc ça peut-être kolobela ke ndeni yo jeune fille jeune fille somoni déjà ba période na yo jeune fille somoni makila na yo ata pa mama misusu pe ata pa jeune mapso mari bozana bozaja ndaka libala déjà tant au moins ba période ndeni ni okeba ko entretenir Jessica na yo ndeni okeba ko entretenir nzoto na yo ya bomwasi avant période na après période ne tozala na ke ba période wana ezali donc nzambe mutakela ngoni biso basi nzambe asakela na biso ndingwana ke biso donc to a partir to msamakilana na ndinda ko botana ozomona eza parti na biso bana basi nizo la sake ki bomwasi na biso e utaka na parti ya wana ozoma gezaka nini e mara chaque mois e bima bana explication so mo ke monde déjà la diso apota bana comme mango avant ozoma déjà parti ba 10 ans déjà mona comme ma déjà ba baza ba mon donc e samba mbangu ba msuna ka biso ba 9 ans ba msuna ka ba 8 ans bo so le tozona mwana so mo na 9 ans 8 ans na suko so préparer kite ozola kisaite ozoma azana no bébé ayibelo ko moko te yango ozoma ke so comme je la mwana comme déjà na ozana mwana ya mwasi akuma na ba 8 ans déjà na ba 9 ans déjà ozoma ke moi développement bana ja ofandi c'est déjà que ma chérie mbala msusu muna ndo ozo collaborer makile tu ko bimayo partout ko zala msusu donc il ko paniquer te ezali nini ezali ba période moi sinon surtout ali granandela na so moni ko paniquer te donc yebisangai na ko bana osande nini na ko bana osande na osala yo asoko moni ngo bachaka boye bazungisa ka bo basala ka bo ozoma mona zo ko apprendre ngo déjà ata ko na classe ko so bakenda kuna pe balakisa ngo bango sikoyo kuna classe ko bazo lakisa mais yo moko mama fa na mona ndako mais ozo ko lakisa ete ezali malamu tento batabwana il faut te kana kolongola yango donc yo jeune fille ezala biso ba mama ezala ta ba jeune mari na so ndaka libala ta ozo mona ki ta ko na ta ba période na yo donc esengi ozala bopeto ezato beta tu c'était bopeto ozala que so déjà pour chaque mois déjà muto ozala ba cycle normal chaque mois déjà au monango so ezo bima ote c'est que zemi nemto bandi zemi au monango mais so ozana na zemi te donc chaque mois obe ménopause okutina ménopause nde okoyeba na monango te mais so ozanga normal kaka boyena okoti ménopause te ozana zemi te donc il faut expect que chaque mois on osani on mona makila na yo on se préparer on se babandi hygiénique na yo neti biso tana poto atana ba facilité ya osoma msumu ba couche ezala nango ba msumu bandi hygiénique ezala nango ozomona ke banisa ko se préparer déjà aussi na po yango donc msumu ya ba msumu mo yaka elobaka nango te ozomona ke osa déjà nini préparer ba biloko no sa nini oyo ko salela eza nango déjà donc sera déjà moi no jeune fille déjà que tant ko mona ngo déjà boye ba bandi hygiénique yango yo soko moni olakisi pe ninga ko salela ngo otie au monde faut chango na se ani ya slip na yo pe tant ko chango wana ba considérer que ko la taper 4 heures osanini olongoli poso ozolongola te obana ofandaki na obana tongo ti buto ke kolala eza mabe pona santé en plus pe ko bana kolumba pe solo ya wala ba considérer que pour la temps de bimakane zaka rouge ce que bani ko ka comment changer couleur comme net vert debata kuma vert wana so que fana wakata mulai ezo ko takuna na kati kuna e ya ko provoquer lo maladie pe o mona ko bana so ko nini ko sentir ko ba mauvaise odeur ba mauvaise odeur pendant ba période utaka na place wana so entretenir te ozonga ko changer nini bandi hygiénique na yote neti boye ozana bandi so ko mona bandi boye neti nga benga so ko tema e mange belé na préférer na sel nga oyo na sela oyo po donc équipe nga po bana ko besa nga bilamba te ozala ngo boye ozomona ke o ezala na somengo na pharmacie ezala empêcher ceux qui one pound 50 na somengo na pharmacie
loko manga mo ebele nga kopina nga o amineno po même na double on a che loko sala nga ebele o che après na saka après 4 heures chaque 4 na sala nini na o changer chaque 4 na somo po loko manga ebele na somo ngo ebele na che wana après 4 heures sa nini OK o changer pe na bosa kutu wapsi msu ofo za pe na wapsi no mamsunde kamera biso wana oti ko za pe wapsi no sa nini pe o mi pangusi apo sa nini olati ofo make sure que to beta ka mama to beta sete ko sukola chaque jour o sukola na tongo afa bo tengo la pe ko sukola bate na lendi na ngai ozuka ka nini bande hygiénique na yo o cheka ko sukola te non il faut ko sukola poso ko sukola te o mo ki tamba makila ne kanga mana ya umje saka nini esala ka solo o sukola na ngoli kalesona o chango pembeni o tusu kalesona msusu sanini olati so po moni ke bena kati ya journée wana o moni ke pe msusu mo accident ko salama emso pe slip baby o longoli pe slip so pe mo pa ko soke o po sukoli na yo pe o sukoli lisusu o che suba no o changer pe nini slip na o che slip no asika na band no pe so asika so moni ke po o zaka ka fresh po ba tumso moni makala nenga désordre o moni baby saka donc so moni ke ebimi tant ebimi wana e baby pe sous vêtement na olata ki wana jeune fille la nozo kangai longola yango oke olongoli so pe possibilité ya ko sukolo lisusu omoni ke o changer pe bilamba no ne pe ba ko sa nini o changer o bilamba no mususu omoni wana ko sa nini ko edio pona sa nini pona ko éliminer ba nini baso mais so yo fandi na bande hygiénique wana ka moko wana bando zala ki na mususu pandati mususu likola 10 heures du temps eza malamu te uza ko benda malade na nzoto po nde baba ke makila nde ka okaka wana so zo kota suku ne ka oke kumi ekomi ver wana komi donc ba solanta eza ko kota na kati kuna Jessica na biso ya moment que babé za mabe mususu provoquer ba cancer ba terrorisme donc il faut faire très attention tant za ma peso santé malamu il faut profiter la santé na yo oza ko nzamba peso maeli ozo profiter la santé mais so oza ko nzamba peso santé oza ko négliger na yo ozo mona ke so qui passe yo problème nzambe te ozo mona ke prendre soin na jeune fille sukola mai na yo na ba toujours na ba savon no bien oza na ba savon no bien moi solo moi ba déodorant na yo moi ba parfum na ba osuma ya cher te so oza na makoki ya osuma cher osombi so moi ke makoki ya osuma cher ezate ata ba normal osanini osomi na yo osukoyi bilamba osukoyi bamai na yo bien osukoyi pe kuna Jessica na po sukola ngo bien ozui bandi na yo tie ozui slip na yo tie opakoli mafuta na yo opakoli ata mwasi ba oil na yo vaseline na oza o make sure ke oza moisturize ozui mwa parfum na osanini opompe po ata soko tamboli omoni ke oko indisposer batu te omoni ke oko indisposer batu te mais soki ozo prendre soin na te pendant ba période wana ozotika ka ba bande hygiénique bandola ata ke ntongo ba msusu ba friki msasa na makoki ya osoma bande hygiénique boye te omona msala ti couche soko couche wana bensu bandola te ko banda tongo ti butu au moins des ans et comme ça makila on a déjà s'est changé déjà couleur comme ba vert sur ba noir ndeko makana ata pour le sukola ngo mote opiso so musala makasi mais si vous changez au fond vous changez na ba taba serviette vous changez après 4 heures changer mazuma ta 5e sur comment bon plus pesa la ka au moins au sani ni ko ba na ko faciliter yo donc il faut qu'on make sure que ba tawana il faut que pratiquer sous propriété sous pour so pratiquer propriété te tant on le ka permet na batwana bandola te nini bandola te ki nini nini babenga ni bande hygiénique na bandola te ko mala tongo ti butu ozomona ke ko dégager oko dégager oko indisposer msusu bato bazaki pembeni na yo soko za femme mari oko indisposer msusu mobali msusu pe ba no kati na ndaku soko ze pa na bino msusu oko indisposer ba frère na msusu ba parents na ozomona ke nyonso to ezali mal propre donc ezalaka déjà boye soko moni ke ba période wana pe il faut pe ko te care nango ba jeune fille ba négligeaka omona négliger na ya bosani soka safandeli internet na ye asafandeli phone na ya bosani ke sengele ko changer na ke changer nini bande hygiénique na ngai esi etonda te ba yuko zela te ka rozo banga soki mna sala salon mbangu e osani ko sila non ba période déjà faut osa jama saving na oyebi ke tant période na ngeko bana boye osumata msama 4 paquet na yo ezali ya réserve ezali wana au moins kaza osana ba lingette na yo pona nini msusu nde kangama biso so nini oki ko pensa ngo ko lo bateke nazo banga so na sala après 4 ça nini et aussi là non
sala déjà au planifier déjà que ndenge bimanga bo soki bimako ebele aussi bapake mpe ebele bie bakushe mpe ebele soki bimako mpe normal kaka omoni osala nini osala nini okoyeba na komala je mpo osala nini oyebana koede yo mpona kosala nini kodégage te mpe kosala nini bimaka basolo te neti bao babimaka yango mpe ebele te ozomona ata baoyo ya mike boye oyoki kosomba na yo netinga boye neti boye mwana nanga mwasi asalaka na baoyo ya mike oyo loko ebimaka yango mpe ebele te asalelaka nango me nga loko ebimaka yango ebele yango nasalaka nango baoyo ya minene oyo po ebana kosala nini kobebisa nga te donc sukola mai na ntongo osukoli mpe mai na pokwa ndenge ekobima soki omoni ke dérangeaki yo ebebisaki mwa elamba ebebisaki mwa sous-vêtement olongoli sous-vêtement na otie sous-vêtement mosusu soki ebebisaki elamba wana olongoli mpe elamba na street oyo osala nini oniki sous-vêtement na yo otrempe yango te na mama otia ata mwa savon ata basavon tosukola bilamba otia yango trempe soki trempe otia yango wana apo osala nini ozeli yango nanu apo onikiniki susu okausi otandi ozomonaki wana nde bazobengaka hygiène yango wana eza te kaka ndenge ezalaki wana olongolaki yale yo wana te okotia na lonzwi non oza mpe mosusu na bandeko na kati ya ndako mosusu oza na bafrère basere na yo bafrère no bamonaka bamakila na wana eza bien te soki omoni ke obebisaki kalosino ebebaki tant okoki kosukola wana meka mpe korense bamakila wana no orense yango apo osala nini otremple yango otie na mwa cantine soki oza na cantine ozwi susu mwa savon otie apo osala nini oniki yango otandi wana nde eza hygiène eza bongo sikoyo après bapériode ntango bapériode esilaka mpe biso wana donc fo soki oprendre soin susu ya nzoto na osusu oprendre soin na osusu mpo osala kaka ke olumba solo te mpo après bapériode mpe susu ozomaka soki entretenir jesika na yo te soki entretenir nzoto na bomwasi te osala nini okolumba susu lisusu ozomona ke donc après wana soki bapériode na yo esili bakaleson surtout olataki wana otiango donc komélangeaka te neti ojeune fille boye ata bajeune mama boza na bandako komélangeaka te kaka bakaleso osalaka bapanda bapériode kaka yango wana mpiso ya kobimela kaka yango wana mpiso ya kokende mosala kaka yango na non nakoya po to basumaka balingerie nakoya tosala mpe so video oyo concernant nde nini tokobana koprendre soin balingerie na biso na video sina alobeli yango ntango bandaka youtube esika nasi nasala ja video ya ndeni okoentretenir banini balingerie na yo donc mama nabaka toujours organisation eza très important faut organiser une mama oyebiki oyo bakaleson ezali ya période kaka mpe bakaleson wana ngambi nasalaka oyo banoir wana eza na baas ezali na batesko ezali bamantala partout bakaleson eza nango ki osoyi bapake na yo otie wana kaka ya noir oyo olobiki eza kaka uniquement kaka ntango na kobanda basanza na ngai mpe na kobanda bapériode na ngai baoyo boye ntango nagendaka misala nasanga bacourse na ngai baoyo mpe ezali oyo nabimelaka mpe okobima mpe boye mwa sorti mosu na papa boye mosu mwa basorti bainvité oyo bosala nini mpe olati omona ke omoni ke eza mpe bien to mélangeaka babiloko te bamama ezalaka na mwa organisation na yo oza na mwa mbongo nata mwa 50 mwa 50 ofana osala mwana nasumataka balingerie nasumataka banini balingerie na kaka ya mwa basorti basoutien na ngai na bakaleson na ngai ya sorti ezala mpe ensemble ozomaki koto olati soutien aple kuna olati kaleson ya noir emoni ke eza mpe malamu ntango ozoki kosomba ozobake osomi mpo bango bateka mpe mosusu soutien koto oyo kalesi mpe koto oke osomi oponi couleur ya soutien oyebake oke mpe kuna mpo oponi couleur esala nini esala nini ematchup ozomona wana ozomona ke bomwasi mpe yango wana mpe ozomaki ntango mbale bazomona mpe mwasi na mpazala baza mpe na baorganisation mpe ozalaka tianga kaka yango wana barege molataka kaka wana kaka yango nokenda mosala kaka yango wana kaka mpe mosu ya kobima basorti banini boye kaka yango wana non mama il faut ozala une mama organise bino bajeune fille bajeune mama donc il faut ozoorganize oyebake baoyo ezaka mpona bapériode baoyo mosu nakenda mosala nasaka mpa bacourse donc il faut tozala mwa banini radio na surtout kasa biloko ozobaki oyo ezali ya sorti oyo ezali ya bacourse oyo ezali kaka uniquement mpona banini mpona ntango nasalaka basanza na ngai bibe bapériode na ngai ntango ekosila nosala nini ozwango esika moko ozwi yango otia yango wana ozwa te na mwa detol na oyo okoti wana kati otie savon te na bilamba na okoti na kati yango tonosala na Congo apo ozwi nini mwa bouchette ya detol obwaki na kati otiki yango oniki mpo esala nini ebomba mwa babactérie wana après ata mpe soki oyo mpenga mpe na ye mosusu nasalaka mpe après mosusu apres bapériode na wana azwaka te mosusu mwa ndambu kaka bouchon mbumba te ya mwa mosuka mwa ndambu biso mwa katikati nasopi na kati ya mai na ngai
mona sa nini na pangusi libanda na kati kuna te kaka ba libanda na nga na ba lèvre na pangusi na sa nini na sukoli ba mso ba somba pe oyo ya ba hygiène féminine non ba sukola yango wana mais nga pa na sela ko pa mingi te mso na za moi de te mso moi citron maya citron na fina kati ya cantine na nga po na sa nini na sukoli na sa nini na rinse mona ke okomi na fraîche pona nini soka pona nini ko éviter ba nini ba odeur donc il faut tout ça que biloko faut la to la sarango bana biso po soko la ki siete ta okene pe akola ne pe ka ni wana osweza na ngote o mona tanga ba periode azo 5 azo ko te ke na tamba periode wana te na tanga mona azaka des autres au faut la que tant aussi au longo ikalo chango na place ya bien ba mona makila na te eza bien tipo makila po so mona monango eza de makila na et donc eza pe au moins sacré et mona na raté ozola kisenda pa ko entretenir yango soka longoli agumbi yango wana alukata mwa sachet sa nini ou bien alukata mwa sachet akanya opeza bien akia sa nini abwaka esika ba sa nini obochaka ba nini ba nesmo bina ba toilette za la kana au moins que ezala bien que okuta kuna msu na chambre kuna eza na sambetu eza na coin kuna ozomona wana eza propriété te yo jeune fille okanga soki olongoli montant o changer zwango ogumbi msu na t-shirt ozu t-shirt ogumbi so ozana mwa sachet so kange osanini obwaki yango pona nini emona mona te bat bamona monango te so bat bamona monango pe omonike eza malamu te eza hygiène te ata bi ba hygiène marqué olongoli yango na ko bwa bango te bana bamona monango ozomona ke eza pe malamu te olongoli yango na gumbango bien o tiango na mwa place ya biosani ata na mwa kanga ata na mwa sachet ata na mwa nini ata na mwa tissu oseni ni obwaki yango na place moko ezali approprié ozomona wana nde tozobenga nde hygiène yango wana te ke na nzoto na yo osukoli pona soka lisomo mama babetanga ayambaka so mpe na ndako boye mpaye donc ina ba periode na ye na basanza na ye oyebika bi azalaki etone bi kuta azalaki kutu na mobali kutu bayaki na ndako na ye azalaki na mobali mais aki kolala ndenge wana aboyi kosukola bia na kosukola na ngai te na basanza na ye une femme mariée na basanza na ye a préféré na sanité ma bimaki batambole bazonga ba course ba kaso epa muto yo tana muto so abimisa bino boki botamboli ta bazonga so fatigué asani ni alali ka bon sikoyo so zola ndenge wana sikoyo nini sikoyo leson yo kopesa na bana éducation yo kopesa na bana basi bango biso balona ba likolwana na batu ke bana bana kama muto sala so to sala makambo ezali ya mabe balona ka likona biso wana mais so to sala makambo ezali ya malamu bango ba osani ni balona ka makambo malamu biso to sala ni o so sala donc ezape moko na yebi ki so na zo ba makambo na loba na yebi na zo lobango ba mami za ba chaîne film mingi ba oteke ya to mala olika pembe na bo so na oteke na ba bunino ozo sentir umoto ba pneu hôpital ya ba Congo umoto ba bandoko boto mona boti ba tune bandoko boto so ba dispensaire bo mo boto na ba polyclinique ya mo boto na so ba mangwanda so ba ni ba maputo ba tandika wana msuma ba soki na sukola ki ba biloko ne ba kutako boto la bo wana mane ba ndopisa ba solo siko soko zo entretenir on ba solo ba solo ana yona ba ke mai ça très important il va que suko il ba mai na yo bien après ko sukola mai na yo pakola mafuta na yo bien moisturisage mzoto na yo bien pakoli ba donc so mona ke oui na tu ko sukola po sanini olandisa ta moi déodorant na yo olandisa so moi parfum na yo mon ke wana toujours ko lumba frais mais so ko ki pe na yo te oki oswana na mai eza to sana ba periode ba sanza na wana yo mai italio te okulumba solo moi ba pusa na pembe na yo ko za te o ko osala o wana mo solo ba solo so mo como lumba o solo mbisa zamba o bien mais ozali mutu eza malamu te oza ko détruire santé na yo jeune fille donc moi méthode na pesi donc ba bandi yango bato bazana ba Congo bazana ba Afrique wana so ma possibilité osoma ba possibilité de recevoir ba bande hygiénique ezalité ba serviette mke bo ezalité donc ata ba couche te ba couche ba bébé ba te kawana ozuna yango to kati na yango osala msuta ese osana kati ka ba serviette boye ola ozolata na yo soko longola le osukoli na yo kuna pa moeza kanango otandi na yo aposa nini olekesa na faire na yo mona kesa nini po obmano kaka propre kaka po so mitika pe ndingo na kaka ozoma pe solution esa nini solution pe kozala te yango na ngata ko partager ndenge nini tokoba na ko prendre ba soins intimes na biso avant période na après ba période na biso
koluka tu koenseigner bana biso ya basi ke na batango wana il faut pratiquer propriété soki pratiquer propriété te omoni ke edegageaka makila soki ekauki epesaka solo makila soki ekangami wana donc ezalaka mpenza eza bien te mpona santé kochange bande hygiénique ata soki olata baserviette ya bacouche wana il faut otalaka déjà le nalataka na 13h donc 13h 14h 15h 16h 17h afona longolango soki oboseli mwa moke plus tard ata 5h du temps mais baconsidérake après 4h il faut changer mpo soki ozochanger to ofandi nango kaka ozofanda nango kaka ekauki wana echange couleur donc ezokota na kati kuna eza kosala nini kokende kodétruire santé na yo yango wana bajeune si fungola matoi soki omonaki mwa koto na hygiène ezalaki ma makasi te zwa hygiène mwa detol eza nango mpe oyo soki detol eza nango nga natiaka mwa après bapériode na ngai basanza natangisaka mwa mai moke ya mwanake na sukoli bapembeni wana omonike esalaka mpe bien ata mpe citron mpe nazalaka mpe na te mpe citron mais soki mwa bakosomona bapharmacie bateka na bapharmacie babain intime wana oyo bakoma baph omonike wana eza déjà testé déjà oki obe osomba na osala nini osukoli na mais kuna na kati kuna tokoconseille toujours ke kotiana eloko moko te kuna babiki esukomaka yango moko so ndi koentretenir yo entretenir ka libanda wana na libanda wana kaka na bafleur wana na banini na batutotu wana batutotu na biso wana osala nini nini ozo entretenir yango mpe apres bapériode na wana osala nini ozali ata un jour bien 2 jours soki omoni koza bapoil ezali oserase mpona nini ke obima souffrage mpo soki otiki yango wana ozoserase te na bamitoki lisusu na banini baodera bamakila wana omoni ke ekosala bien te na moi mpona lelo tosukisi awa donc pour partager vidéo jeune fille jeune maman na papa pour partager vidéo bolake botika bacommentaire ntango bozolake bavideo ozomona ke YouTube pa osala nini akobana kopromote Mimi Kaka TV donc nzambe apambola bino soki naza so na video mosusu na ozanga te to ya kopartage mais mpona lelo namoni nasukisi awa napesi bino kaka bye bye.